Toye awa na bureau na yo toyeba par rapport ya mambo actualité ezali na mboka na biso ya Congo. Premièrement non bapolisi g tozoyoka bapolisi g nango deja eyaki mais baikongomani bazoyeba te ezali wapi bakosomba yango wapi tozoyeba te mosusu bazobaki enango makambo ya lokuta so okoki koéclaircir na baetando na biso. Non, mais merci beaucoup. Bonne année nano, il y a 2022. Bolelo ezali le 2 janvier. Donc ezali le 2 janvier, tolobaki année ezali année sociale. Biso tozali bana fati béton. Donc sunga epo na social to kotika les sources ezala conseiller. Ezala ba gouvernement ya ba warrior. Ezala bana to kotika la bango tante pour bazala wana. Biso tozali wana po na soutenir président Fati surtout na social. Tolo babondo. Balobi ba produit surgelé yaki te ezali lukuta eyaki. Mais eloko nazomona moi kokoso moi mabe pourquoi parce que ezali na gouvernement moko to sala na batu moko o balingi biso te. O bazo aider mokonzi ya mboka te o majorité na bango basalaki ya pamba wana. Bazo kende balobi ke tozo pe ba poste na kacha ba poste na bango bazo travailler pour l'intérêt du peuple congolais te. Bazo travailler pour na ko faire échouer mandat ya mokonzi ya mboka. Tunanga pona nini? Parce que tozo mona ministère ya économie eza na maboko ya mutu abati likoyo soki na bosani te. Bato wana ba osala musala te. Alobi ke ba surgelé non, siko biso pe parti présidentiel. Bato babimisi président mokonzi ya mboka il faut tozo pe ba faire mosusu na main. Tozala aux affaires. Tozo makambo na kati ya maboko na biso neti nini. Omoni ba biloko o neti ya ba surgelé wana. Ba biloko neti ya social peuple congolais, il faut bana IDPS ebele bazana na kati ya musala wana ya ko importer pona ko sunga mokonzi ya mboka. Po bango bakosala ngo bien te. Bakosala ngo bien te pourquoi parce que ya lobaki biloko wana ekoya. Na monaka ba Thomson basoso na monaki yango te. Eloko ni ya osala ba osala pona ko faire échouer mandat ya chef de l'état. Lega quelque part. Na moni mutu moko akomi alobi Mobutu atikeli biso taba. Kabila atikeli biso soso. Président Félix ba fait atikeli biso Thomson non. Mais ye azoki mo pona ko importer ba biloko nyonso. Tale tu ba bêtise mutu ko salamaki na kati ya importation ya biloko wana. Ba importer Thomson. Et na kati ya bakali ya masu eloko esale makate. Et nango na kati ya kala masu babani ko dépoter ngo. Ba osala ngo nini ba ocha na ba camion. Siko soki camion wana nzela ekufi. O monte ke biloko sone ko pola non. Biloko nya déjà na ba conteneur na bango ba frigo. Banda kuna kote ezo uta eye bakiti bakena ngo na dépôt ba dépoter ngo. Siko ba biloko biso to mona bango ba zo sala eza ba biloko moko batondika na mutema mabe. Yango biso to kotikela bango problème wana te. Maman olobi ke na ba biloko nini ya ba produit surgelé il faut bana IDPS ba kota biloko wana. Ko expliquer biso pour to comprendre nanu idée eza ndenge nini. Non, idée eza boy, bango mutu ba na pouvoir. Bango mutu ba ko rendre compte na peuple congolais na 2023. Eza bato ba sena bango coalition te. Eza bato ba partager na bango ba poste te. Ezali bango moko. Pourquoi? Parce que ba obiso ba lobi ke président Félix mutu ba votaki. Ba ko ba ke ba votaki ngai pona ko kabola ba poste ba ko kabola bango nyonso. Ozomona. Baza ba mandataire boy, baza ba ministre boy, mais siko na ko sala musala ba osala be mais il faut yeba ke les journalistes na sala ba na hypocrite te. Président Félix mutu ko rendre compte na peuple congolais. Eza bango te. D'où il faut biso famille politique ne to sala attention to sungaye. To accompagner ye. Eza neti na mona mso mukolo wana bakena secha IDPS. Bakena senga biloko pa Augustin Kabuya. Non, to yebi kazo gérer parti au quotidien mais eza bongo te. Il faut bayeba ke bango moko ne bazana kati ya IDPS bazala na ba homme d'affaires na ba femme d'affaires na bango. Ne ba twalinga ke ba laisse population na bango. Ndenge bato FCC ngo mona bango bazaki na makamyo nyonso basalaki. Yango zo mona yesa bino bike ba banque ebena kati ya mboko eza ya bango. Économie ya mboka eza na maboko na bango. Na kati ya 18 ans na bango bazaki ta kosala makamyo na bango nyonso. Ba supermarché ezali bango. Soko mona ba indie bela bazo importer bani eza bango. Muto akosa utenga na so yebisa yo. Ba indie bela ba na vila ba travailler na mbongo FPI mbongo ya bana mboka. Pourquoi pas? Il est possible ko sala ba biloko wana. Asali ba homme d'affaires na ye, asali ache ba na domaine nyonso. Ata zozo 0.5, ata zozo 0.6. Ayebi ke sambo soka importer biloko bela ko to bende musala to mona bazo sala aw. Yango mona ki to relever défi na 2022 awa to sala musala ke président Félix ba congolais ba betele maboko koleka pe sala ba congolais evanda. IDPS azana tous les 26 provinces.
bamona moya kosala délégation ya bato bakende kosola eloko wana bofinanse bango basombi ba bateau de pêche bofinanse bango basali boye tout ça il faut bazwa yango en charge. Pourquoi? Parce que ezali mosala na biso nde bato korendre compte na peuple congolais moto akosa yo te eza teke oyo tozwaki transport topesaki na ensemble bato wana bakoyeba bango te yango mona bakosala biso bakuba wana po bayebi ke bakotuna bango eloko te bakoyeba mpe bango te pourkoi nalandaki motu na cadre na bango moko mpe lobi azoloba lobi etali bango te me abosani ke baministère mosusu eza na maboko na bango neti baministère ya économie wana yo oyebisi so lobi ke tokofete pourkoi ozwaki baprécaution te biloko ekota awa ata bale 20 bale 15 tomosona yango ekocumuka ezaka ezotekama boye kaka bango wana bato ya fcc wana baza mpe capable okende basombi biloko wana bake bastoke yango quelque part mpona po crise kaka econtinue moto akosa yo te na oyebisa yo eza makambo ezoleka yango wana na elobeli no nalandi mwa eloko moko olobi place wana nangeli tu nayeba bamoyen oyo bakopesa bato mpona kosoma babiloko wana eza gouvernement moto akopesa to eza parti fpi eza wana parti aza na mbongo te fpi eza wana ezali banki ya nani ya bana mboka ebongo bango mbongo baota nango na fpi bamonso ozomona baexpartie baotambola baotrevele eza bambongo na biso bachinois baotrevele eza bamongo bazwa biloko wana azoloba bango eza nano ebandeli bozwa mosala mpo 2022 ndenge toza nano ebandeli soki bozwi yango bato mosusu bake koloba mbisi bato mosusu bake nga kutu nazalaki nafandaki moko moko nazwi ide moko abi nakokenda nga napanda koloba mbisi nanga na systeme moko boye nazoba koloba mpo bato bakokende bake kobanda systeme wana il faut totelemela eloko wana parti aza na mbongo akopesa mote parti aza nano pauvre il faut kaka na kati ya mbongo ya fp po eza mbongo ya bana mboka bango baotravaille nango ndeni tala baministre na bango bazalaki nini na ntongo baza baopérateur économique na 12 heures balati baveste bake na babiro na bango bambongo wana bale baotravaille nango eza baexpatrie baexpatrie moto baotravaille na bambongo yo kasi babanda kotonda pamba azalaki wana na régime na bango conteneur na ye komi na matadi après 2 jours abimisi na yango afuti na edwane te eo ozomona lelo babiloko ezomata balobi ke eza na biloko ezomata c'est bien sûr na port ya chargement conteneur à 20 pieds mai nango ezalaki $3000 lelo ezali $8000 ezali dina nini na crise balobi ke eza crise ya coronavirus conteneur ya 40 pieds na port ya chargement ezalaki na $6000 lelo eza $18000 nyonso wana il faut biloko emata mais il faut mpe oge frame pourquoi parce que ezalaka na bataxe moko azoka na kati atelemela mpe eloko wana yebake estce réellement aussi après ekosalama na makambo bongo nazoyeba te soki bato baoli yango nalobi ke biso moko idps partout pour il faut totelemela makambo oyo totelemela yango toyebake tosunga mokonzi moko mpona tosala bapeuple congolais tokosala baréunion tokosala tout tokosala babiloko nyonso mpo toyebisa tolobi ke non biso tolingi totravaille pourquoi ministre ya nini ya économie asali biso baaventure yo mona biso so na nzela tomoso nango mpe ezotekama na babisika mosusu bato wana lokola baza bato mabe bato bige basambala soki bamonika bisika tomoso na ezokende bakende mbangu basombi yango babombi mais soki ezali ngai moko nazoteka ezali eloko nakojenga abi te moto aza na droit kosomba kaka carton moko moto akosomba carton moko pourquoi parce que nayebi ke nazoconserve pouvoir na nga na social mais sikoyo bino botiki makambo wana nyonso bozoloba eloko te botala bango kaka balobi bobeti bomoteke baosalisa bafiesco ebele tosala bafiesco ebele biso tozali wana mpona korespecte testament le fin atikelaki biso le peuple d'abord atikelaki biso nos aventures d'abord te eloko baosala batondami na motema mabe baza na motema mabe ndenge ozomona baifo biso moko totelema toluka makala ata soki bamosusu bakende koimporte makala bamosusu bakende boye essentiel ke peuple congolais a se retrouvé na badroit na ye eloko sikoyo toolela yango wana tomonaki dernièrement kaka wana na idps mbutu mabe trouble likolo ka mambo lea oyo ya bajeton bayololi na koyola secrétaire yango nalobi ke batika kabuya wana kimia batika ye kimia ezali problème na ye te kabuya mpe azali moto azosugere parti na quotidien toboyi te bokende kosenga mais nazosenga boye na président ayi mutu affaire nagise bato ebele ya fcc papa nazolele pa na yo boye naoyebisa yo zwa charge ya makambo wana créer ba-entrepreneur na yo moko nayebi ke yo ozali héros vivant nabengako 14e parlementaire yango nalobi na yo boye papa bovanda bosangana boluka kosala eloko wana ekosauve biso na likambo ya social oyo ata soki bango bazoya na biloko na bango biso mpe toya na babiloko na biso kimia kozala na kati ya mboka eloko nazoloba yango wana botikela bango moko te bato wana balingi biso te balingi basimbisa biso touche tokozala mpe tokobunda bitumba pendant 37 ans tokoma na 5 ans makambo non il faut to relever de filles toza nano janvier to relever de filles
bato bakende baimporte bacaro, bato bakende baimporte boy, bato bakende baimporte basirige baimporte boy. Papa relever défi Jean-Marc na olele pana mpona yebi ko ozali mutu abwanya, ozali mutu ozalaka déterminé, ozali mutu basentiment te, to relever défi na pouvoir o totikela bango socialité, tosima ngona ata soki bango bakozala biso pe tozala na bakwa na biso na bakutoza na sur tous les 26 communes province. Tosala likambo wana zolela ba savon banini bo financer bango basala ba usine ba savon ba mapa banini, en tout cas eko faire évoluer biso. Plein victoire ezaka yango moko ya mutu moko wana ya kolinga biso akodiminuer lipaka po bayina biso botala bino moko mwasi wana offert na jiseye wana tala ninga yaki na lipa na parlement yango nazoloba makambo o penza. En tout cas papa na ngai nazolele pa na yo na lobi boye telema 14e parlementaire telema sala musala na yebi ke yo ozalaka déterminé pe ozalaka mutu ya basentiment te telema papa fungola miso na likambo o na yebi ko bundi makasi na union sacrée retrouver les solutions. En tout cas félicitations, merci beaucoup président Jean-Marc Kabund. Mais loko na kosenga yo tala pe likambo ya social zonga na kati ndako no sala likambo ya social tala likambo bana mboka bakenda ta koso ba pesha bato a pesha onezaka nango mike baye wana bazo peshe zo kota ata bango bazo mema ya bango ya baventure wana soki biso pe tosala oyo ya biso. En tout cas mboka ekozala na kimia eloko na kosenga yo papa yango wana eloko na kosenga yo. Mama tokota na sujet na biso ya mibale touti au moins 2 jours passés tout le monde quand même que bah conseiller chef de l'état il y a un problème tout le monde na moi vidéo conseiller moi gifler en public. Deuxième chose tout le monde conseiller moi n'était sur le niveau Kasai c'est tellement azolinga te pourquoi ba conseiller ba travailleur de l'ombre ba lingo bima liboso au moins tu vas salir l'image du chef de l'état. Dans on a lobby boy ba conseiller wana ibisa bino mikolo sabi ke ba conseiller wana bazali dinya kozala bisika wana te. Tolo baka makambo wana mikolo nyonso bandi ko benga batu na privé ko finga bazala ka dinte ya ko vanda bisika wana baza ba conseiller moko bazala ka na poto ko misale banda ko sala e bazaba ce sont des voleurs ces conseillers là. Ba ye wana pona ko s'enrichir bango moko yango to lobi 2022 biso moko ba parlementaire de buto zali wana. Toko senga mukonzi ya mboka bango nyonso balongwa bakende pourquoi parce que rien ne marche avec eux. Baza kuna ka kozo mituka ya présidence que nolia na ngulu na kapela kozo mituka présidence ko na ngosa na ba mariage kozo mituka présidence c'est comme auto école batangisa est-ce que zala ka bande bato ba oluka na biso nini po bazana ba double nationalité ne bazawana bazonga na poto kuna bazonga ba ne sala misala na bango 3 ans obino bovandi kina bino kuna ka bo sala loko te ekoki yango to bondela bino nyonso bokende sikoye nezali vidé chimangati muto ajiflaki muto. Est-ce que un conseiller à chef de l'état ako se comporter bon? C'est ridicule. Ako se bon yango to senga na chef de papa na yebi ke muko atombolo so silisi tourner na soko ya benganelanga bango nyonso bakeni muto achika la wana te na yebi ke vaut mieux kozo mutu oyo yango na yebisaka bato nga bike politique basalaka ngo na sagesse basalaka ngo na ba français belé te boko za lolo ba français belé mutu no ezali vide ozali na sagesse ata moko te yo il faut ça. Est-ce que président ko gifler mutu na nini na kacha bak na kacha aéroport na moneko ezali na aéroport na aéroport gifler mutu e ko salema te bango bazo représenter président quelque part il faut ba na comportement moko ezali irresponsable ba comportement bango ba osala ba opesa biso soni yango ba prière biso to manalo baba na kosala makambo mabe po mukonzi ya mboka mona bango nyonso bakende kuna bakende kokoma ba commerçant basi bayibaki mbongo ebele ya mboka bakende kokoma ba commerçant mais na yebi ke mbongo bino boyibi wana eza mbongo ba congolais esala ke eloko te Mobutu ayibaki biso pendant 32 ans mais j'ai vite compris que na yoki pe baso ba ke famille pe ba souffrir eza mbongo na biso président Félix Soko ye benganelanga ba conseiller wana nyonso kola cabinet wana po parce que eza soni bakoza ba se comporter boité ba opesa biso soni makasi ne bazawana sko bozo dénoncer bazolongwa te bakolongwa to condamner ce qu'on a papa bakolongwa nalobi bakolongwa nazoyebisa na bike bakolongwa pourquoi parce que tolobaka na bango na ba média boy to stiki mais soki tozoloba tokobana siko tolobi tosali action ne makambo tokobana osala siko bakolongwa bo président soka mo tosali action akobenga na bango toza droit tokobana osala bango ba sipo bakobana ko sala biso boy te ye loko asali wana
ake kobeta mutu likofi na aéroport mais akangisaki président Joël pourquoi alobaki o basakanisaki na personnalité boye mais eloko ya sali wana est ce que eza eloko moko responsable eza eloko moko malamu okosala yango te e mutu kozala mpe mutu aofinga boye obeti karaoke mais yoke elase na okobeta na likofi seke wana bozo respecte mokonzi ya mboka te papa soki oyo efaci beto moko atombolo benganelanga basukwelanga bango nyonso mutu akosala eloko mpe aza te bakosala yo ozali gara ya bon fonctionnement ya l'état mutu akosala eloko azali te ifale obengana bango tu bakende mambo eteli projet chile je tomoni na tourné ya président mutuka président ekangami na potopoto eza inadmissible est ce que makambo bon ekoki kosalama en plein nani projet eloko mosala ezosalama déjà mais mutuka président okokanga makati ya potopoto basoda bango otindika yango nalobi boye toyebisaki bino a tolobi ke omoni conseiller mokeba wana akende mpo kende kocontrôle makambo ya chilege akomi kuna envisager place ya gouverneur ya ville akomi koenvisager gouvernorat ya musulman abosani makambo akendelaki toujours conseiller toujours baconseiller en tout cas tolembi mpe makambo na bino baconseiller en tout cas eza malamu te ezali malamu te ata moke baconseiller en tout cas il fallait bokanga babagage na bino na janvier bokende kabino nifo esukwama nyonso baconseiller kaka mutuka posé kokanga na potopoto na kati ya potopoto bo basoda bango otindika wana ezali insécurité pour le chef de l'État insécurité soki ezala kote ya baeste oyo ndenge badef babimaka na nini wana me tosimbaki mutu mais président Félix tozanaka ye moko mutu aza na susi ya kobongisela biso kongo oyo azolinga aavance mais aza na baaccompagnateur te ana bato akokompagne te tokei na parlement baventure na baventure tokei boye jean-marc wana obunda makasi ye na papa mboso wana okei moko motema esuki alobi boni boyeko omoni mutu motema esuki azomona eloko koloba te yango toloba na bango boye baconseiller nabengi bino combien de fois 3 fois nalobi bokanga bisaka na bino bobonga maboke mpo bopesa biso soni ya makasi bozaka bino bato botanga bino bato bozala na badiplôme aboye bino bato bozala na bamaîtrise me makambo bozosala ezorépondre na baclient na biso bino na bike politique bozala kaka na minasa bosenga nzambe apesa bino sagesse apesaka salomo mais kuna bokovanda nde lisusu te loko tolobaka na bamédia boyoka te tokokita sikoyo na terrain na baaction par rapport à projet chilege na époque oka Joseph Kabila azala président tobanduzaka na eloko mo tobando condamné Joseph Kabila kolancé batravaux ya tiki mais suivi eza te omona batravaux ekewe à un moment donné etelemi lelo tozongi au point de départ le chef de l'État a lancé batravaux ya projet chilege mais toomona ke banda balancer batravaux ça fait déjà une année déjà nzela kapela mabe omonaka banzela ezosalama te on va maintenant condamner qui nazokotela mutu te to eza information moko fona vérifier mpona yebi ke bamboko baprojet wana balansaka ngo mpe ezaka kozoba prêt quelque part e moso kozala financement wana ebimaki mpenza te nakozongela bino lisusu mpona nakolinga na approfondir mayele na nga mpona yeba bien ke mbongo ebimaki to ebimaki te wana naza nano na bareserve mpona korépondre yango bon maintenant tokomi na suka mo kolancer quand même Avant mot de la fin, oui. J'avais préféré tout le Martin Fayulu. Ah oui. À cela qui mot état de la nation na EP devant peuple naïf. Olobini par rapport na. Non, wana azalaka président eli ya Facebook na ba réseaux sociaux. Nga kutu na tiaka ye kate po na monaka eloko akosala te. Po ayebisaki biso alobi ke président Félix wa se séparer na Kabila na ko soutenir ye. Mais ye moko akeko se réunir na bato wana bakomi kosala bisika moko d'où eza ba distraction toko tanga makambo na ete biso tozali concentré tolobela makambo social ya peuple congolais po biso moko bana Etienne bakoko Etienne bana Fati beton nde tozo simba social na biso moko na maboko toko créer toko luka eloko toko sala toko kota po biso moko social to boy ko tikela bato bija wana to boy na biso boy ko biso bike bonane na biso to yelaki bango ba Thompson Thompson côté monsieur kendaki to boy ba biloko wana makambo biso moko to kosala ngo to boy makambo Martin Fayulu wana ezali ba distraction pire simple ça ba distraction naza na temps ya ko mot de la fin pe numéro de téléphone bon mot de la fin nanga ezali
bandeko na biso nyonso ya libanda na bandeko na biso nyonso ya Kinshasa bakongolais nyonso napesi bino bameilleur ve bon année 2022 biso moko sikoyo tozozwa makambo ya social na biso bango mpe bazala na kote na bango mpo toya kosangana tomona banani bakoeshue mpona bandike biso moko soki tozala na social na économie wana ndenge esala makambo mema Marc Kasia azalaki na économie na gouvernement elukamba omo ndenge esalaki neti bafiesco ndenge oyo ministre oyo ya bati lukwebo asali te yango tolobi na bandeko na biso nyonso en tout cas nalingi bino mingi ezali mama Matiti Mbalabu Charlotte nazali présidente ya parlement debout nazali pe fondatrice ya association de soutenir ba fille mère na ba femme analphabète ba fille mère ba fille o ba moni ke ba komi na suka ba moni ke ba botisi essence sa vie ezali susu te amoni ke akomi penza limité yango to ya ko lancer ko relever de filles babanda ba formation bateka kata na coin pour ayeba ke mwasi aresisa kaka soki azali marié te ata soki azali ye moko femme seule elle peut réussir na soki sala ba activité na ye to lukaka pe ba activité ya minene to linga babandi ata na koteka ba mapa na coin koteka ba épice koteka ba fufu koteka ba makala. Pourquoi? Parce que soki mutu na préoccupation na ye akenda kosala akozwa temps ya kozala ba distraction te yango année oyo ezali année ya social ne kosimbama na biso moko mpo ngata koyede komona Jean-Marc de omone mpona solola na ye mpona likambo oyo to lancer défi biso mo parce que ces gens ici baza na kati ya koambrier biso baa na kati ya kosala ke to échoué bato ozomona tozosala na bango ba coalition oyo yake toza na majorité toza na ba sénateur ebele et toza na ba député ebele te yango na osenga peuple congolais 2023 élection ezali bato nyonso oyo omoni baza kuna na parlement soki babisi bango tovote loi boyi tolongola boyi baboyi bakovote bino lisusu te ata bopose bakandidate bakovote bino mpo toza na posa ya président Félix asala classe politique na ye ya sika asala bato oyo bajeune leader oyo nyonso batangi oyo bazotelengana aza nanu na bango moto aya na libanga na ye aya koconstruire eza baconseiller oyo baza wana ka mpona koyiba bamiyibi taa neti na Kasai bakonti na biso bakokendeka na population abandi koolola bango bamiyibi bato wana ce sont des parents des responsables baza na basi baza na bana esalaki bango eloko te bakokosha boyiba. Pourquoi? eza mboka na bino bazofuta o salaire zo salaire no wana muke sikoyo nazoyoka balobi bato bayaka mpo bobenga banini bayaka mpo batonga awa baye awa ere bakomi bato wana baconseil wana baosenga bango bacommission. Vous pouvez vous imaginer sikoyo après baya koloba ke bazoya te mpo misala ezocontinue te yango. Merci beaucoup. Napesi numéro na téléphone plus 243 81 48 84 603 plus 243 81 48 84 603. Bisous na lingi bino mingi mbala sima nake ko vérifier bino lisolo ya chileje na ozo mpona yibisa bino kana Top Africa soki otali osabona te osabone pe na ba chaîne nyonso oyo émission koleka osabone. Bye bye, bisous mbula sika.